Bonjour, bonsoir, bandeko bandaka papa FTM ya Congo Milolo, lelo oyo yo tozali dimanche le 18 septembre. Na ndenge kaka ya émission na biso oyo ya sika ya dimanche à vous. Dimanche à vous ezali émission na baki tous les dimanches na lo kobeta mwa masolo ya mboka. Makambo ndenge ezoleka na mboka ya mike mike to partager. Ba oyo balingi baza na besoin ya contact na ngai, balingi bakomena ngai na Facebook. Bake na Congo espace Milolo bomonaka logo na nga ezali ya équipe na biso ya Léopard. Donc bomona logo na nga Congo Milolo na pe na groupe ya Congo Milolo TV oyo bandeko mosusu ya partageaka ba video na bango, ngai pe natinaka ba video na ngai pe pa bandeko mosusu ba oyo baza na ba page na bango ya ba Facebook. Ba vidéo na ngai eza nango gratuit. Nasengi bino mbongo te. Boko partager yango ndenge bolingi, botina yango partout na ba groupe na bino. Et pas na ngai za problème te. Ce qui est important ezali makambo tozo ba ya mboka, hein? Esepelisa yo te ezali makambo ya mboka na biso ya Congo. Toaka na mboka moko ezali RDC Congo na biso, azali mama na biso, bolingo na biso ali boso ezali mboka na biso. Donc makambo oyo eza kotambola na ba mboka na biso, ba makambo oyo ya bakimuyibi, makambo oyo ya tribalisme, makambo oyo ya ba insécurité, makambo ebele, ba grève, bato baza impayé, makambo nyonso tozoleka na mboka so boyebi, oza ba Congolais, à moins que ovua na planète mosusu. Mais tango oza Congolais oyo ya RDC, nazo préciser bien ya RDC, makambo nyonso tozoleka na mboka na biso, en tout cas soki oza kobeta yango kara. Donc c'est qui n'a évité ce qu'on vit dans le monde, parce que réalité ya mboka na biso to yebi yango. Makambo ezoleka siko na mboka na biso tout le monde yebi yango. Banzala, bapasi, mamba ba classe mobulu, ba hôpitaux ezanga bakisi, ti lelo ezokonyeka ndenge wana. Plus de 20 ans mboka na biso na kaka mobulu yeke. Mobulu kaka. Donc, oya moni anga komelanga na Instagram, ok, peka na Instagram na Congo Milolo, ok, na Messenger, bon, en tout cas, partout, au Rozwangai. Partout au Rozwangai. Bon, nako, wumela mingi te, lelo dimanche, natika binope, bo vanda, bo pema, ba mususu lobi lendi, bako kende ba misala, et puis ba mususu pe bazana ba activité na bango partout banini. Alors ba mususu pa kenda osama na église ba dimanche banini. Lelo dimanche lelo nazolo bela kaka makambo ya ba militaire na biso. Na bandi ba vidéo za ko circuler belé. Donc, moto a ngai depuis kala, soit il y a 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, 6 ans, na sina chayi ba vidéo ya ba militaire na biso, ba comportement na bango. Échanger nango te, comportement militaire congolais, échanger nango te. Na suka émission a on tia no mo ba extrait ya ba vidéo ya ba militaire na biso. Bota militaire ndenge policier soldat akoma mutuya. Donc abanga susute akokota na kati ya mutuka ya chauffeur bazo wela contact na chauffeur ozota no me donc pour na pemele kaka sengi mutam su 500 francs même 1000 francs mutabeza na mbongo te mais azokota na fenêtre ya voiture bazo wela contact bena bazo wela ngo penda bazo wela contact bena na mutuko na mkolo voiture na ba passager na kati bazo ganga somo miso bo mona penda ba policier
so na église baza kobina na bango badanse baéglise baza kobina mais nayebi bino bamilitaire ya ndenge wana bino bamilitaire ya ndenge wana toza na besoin bamilitaire bokende na este bokende ata na bandundu wana pembeni na bakwa mutu wana bokende te soldat aza kobina policier koswana kobunda policier aza mini masanga langwe eza pasi mingi me na kotiela bino bavideo wana na suka bino moko bojuge bokomante namoni eza bavideo moko bosi bomonaki na bomona yango deja bosi mpe botali yango bato batala balandani bareseau sociaux basi bamoni mpe bavideo yango me tokonye kaka kotia babiloko wana mpona kointerpele gouvernement oyo ya biso bameka quand même kosola na bapolisier wana il faut kosanctionne bapolisier wana bamilitaire wana mpona eza normalité soki policier soki militaire akomi na niveau ya kobinaka kotiaka bavideo na bareseau sociaux ekomi pasi nayebi te eza bango ekozala mpe mutu moko azalaki azofilme banini mais deja yo soldat deja obana ndeni kutu obanda kobina bato bazofilme yo ozobina mpenza en tout cas fozala na eta moko boye oza peut-être oza na kwita masanga obi omelaki eloko moko ya makasi ozoyeba te mpo mutu soki anga filme yo atomboli portable na filme yo oboya ti obandana kofilme ngai te mais eza contraire na ngai ya biso soldat aza kobina na ye mpenza aza kobuka loketo eza pasi nakobanda na makambo ya makambo ya bandundu naza kosenga toujours bateke na bayaka boyokana baje oyo baétranger bayeli basala biso baje oyo ezalaka na este kuna depuis bambororo bakota oyo bambororo bauta uganda bakota wana na niveau ya bandundu nayebi te soki bazonga te donc d'après bainfo ezali bamilitaire mutu bakokotela bato na butu bazoboma bato baincendie bandaka bato batiango moto bazwi sikoyo neti soki bayakoboma kota bateke bazwi biloko mwa babiloko bayaka batiki mwa basigne moko boye soki bato baye wana biloko bayaka te ale bateke mpe bino bosolo bakoboma biso bino boke bobomi ozo kopana ndenge nayoki basuite nde bato bazoloba eza na confirme te mais basoupçon moko ezobima ke eza bamilitaire mutu bakokotela bato na ndako bamilitaire yango bayebani te alors toza kosepose baquestion estce eza bambororo te mpo bambororo bakotaki ebele toyebi makambo bambororo bayaka ebele na bangombe mpe soki bakenda mpe eyebanaka te bakota na bapopulation eyebanaka mpe te me bazala bango mpe mingi te soki gouvernement azali fort bamilitaire ya solo mpenza ya mboka na biso bake kuna journée moko eza ebele basisi makambo wana tu mais volonté eza te tomona reine Elizabeth akufi awawa tomona mokili momba baza kolela mais ya biso rien kongola akufaka eloko mo eza te drapeau en berne drapeau ekitaka te drapeau eza kaka likolo feti na feti kese na kese badepute kuna bazoyela ba $21,000 baosala bavi na bango bazosepela bazobina na bafamili nango baza kitoko bazolia bien badepute après 2023 baoyela bino vote ngai congolais non faut tofungola miso oyo baganga na opposition oyo toyebi lelo bakoma badepute bavana bango bavana nye yo so mona badepute bazolobela baenseignant yo so mona badepute bazolobela bamédecin na biso oyo bato bao basala na bahôpitaux ya leta na bahôpitaux ya leta bamédecin wana oyo basalaka wana bafuta boso $400 $500 un médecin ya mama baofute $500 $400 mais azwaka mpe yango te wana ezaka salaire ya papier mpo nazwa yango bitumba mais yo vani na yo kuna na palais du peuple
au siège na yo kutu te tamso yaka na yo pe te congé parlementaire oye no na poto na mwasi no na bana na yo boza ba dejit 21 000 bovanda bokanga munokwa boloba lisusu te boloba su makambo bobundela su bato te eza te parce que na baplace bavota bino soko obimi mwa samedi bato mwa kelke bato bayeli yo na lupangu na yo vie boss okamati mwata mosusu mwa 10 dollars ochange epesi o 20 000 francs okabeli mwa bato 1000 francs ese lokola 20 000 francs so bayeki 20 personnes 1000 francs yo lobi ozosunga bato wana ozosunga bato te yo oyaki wana mpona opesaka bato ba 1000 francs te liboso ya ndako na yo yo adepute oyaki wana mpona obundela quartier na yo place yo ovandi oameliore situation na bango oyeba soki batambolaka ndenge nini banzela ezali bien badispensaire eza na quartier na yo nayebi te kotonga hôpital badispensaire eza na quartier na yo eza privé ameliore yango bongisa yango banzela bongisa so bozala problème courant mai bongisa c'est ça non musano ya mwana ti yo okende kodefendre bato kuna yo za molobeli ya peuple yo za molobeli ya peuple obosana yango supa ngombe kangi na monoko liaka supa ngombe kitoko ovaa na yo 2023 oye mpe so 2024 oya mpe jour mosusu boye bavote yo franchement congolais fo fungola miso congolais fo zala mayele fo fungola miso congolais balobi ofinga mutu te balobi oboma mutu te balobi obama mutu libanga te mais bamoye ya koproteste ya kolakisa bamécontentement na yo eza ebele fosala droit na yo député ovotaki mpona asunga yo te lo epa yesu na quartier bovote oke vote esusu parce que apesi o t-shirt na 1000 francs osala 1000 francs nini osombi lipa olie esili mwasi no na bana lo biso babeli wana mbongo mema wana hôpital donc na kati ka makambo entre parenthèse nazoloba lisusu bamakambo ya oyo eza konginda mikolo oyo tout réseaux sociaux eyindi na makambo ya Vidi Etimanga azali conseiller ya Félix soki bapiégeaki ye soki banini ko bango bato balobaka baanglais tomekosala traduction toyoki mpe bato oyo bayebi anglais batraduire biso me nga azokamwa na nga te mbongo na Congo ezali mutu so abi na oke mbongo eza na Congo te aza lokuta mbongo na Congo ezali me mbongo yango ezali na mwa batu oyo baza kolia mbongo ya Congo mbongo ya Congo ezalaka kaka ba million batu bazwaka kaka ba million mais soko tali sikoyo injustice sociale oyo ya Congo ezali mulayi trop totaka basalaire oyo toza koyoka miso mpe toyebi te un député qui touche 21 000 $. Na ba avantage oyo bazwaka wana totiango pembe na bakaka net ya salaire na ye 21 000 $. Un enseignant touche soka touchaka bien bien baenseignant oyo baza neti na babosangani baboboto baelikia wana eza mo basango bakota na kati nayoki bakomaka na ba 200 000 francs à part bavantage na bango donc 200 000 francs
na dollar ça ka ba 100 dollars bazwa ba 100 dollars soki ba tirer mo avantage na bango peut-être ba ko commenter na ba 120 130 ba 120 130 ba avantage na bango ba prime ba pesa ba prime wana to éviter ba prime bango pesa ma ndenge ni mais so ka salaire normal bazwa ba 100 dollars ba 110 dollars wana ya ba école ba sango mais ba école ou à l'état kaka ou à l'état bazwaka bamsu bazwaka ba 100 000 50 dollars bamsu bazwaka ba 150 000 francs congolais et ça y nango kaka lokola 75 dollars par mois mais nazo préciser yango bien ezaka ba salaire mais bazwa yango pété bazwa yango rare tozo salaire ebimi na kin eza kwa loto oyo okende okotisa mbongo okotisa carte ne mafuta bafuta mo système bancaire batina da ba virement so okoti tamso omona mbongo yayo ebimi tamso moninga na ebimi nango te okosa pe 2 mois 3 mois ebimi nango te donc salaire na yo ebika bafuta nga par exemple tel jour ozokende motema ezaka dukuduku oyebi te eske mwa yango na kozobe na kozwa te bapolisier pareil bazwa ba salaire moko ya misère yango ozomona policier akomi clochard policier na moi makasi policier azokanga mutu azobotola mutu contact ya voiture na ye likolo ya 1000 francs même pas 1 dollar pour 1 dollar ça 2000 francs congolais même soldat est capable de kanga mutu abunda likolo ya fola yango na lobi makamba vidi etimanga nga nazoyoka na ngango esali ngai ni chaud ni froid pasi na ngai ezali kaka parce que ezali mbongo ya Congo bato baosouffrir na Congo bambongo wana bokosala makambo ebele boko rénover ba école boko bongisa ba hôpital ya l'état ba dispensaire eza na ba quartier boko ko améliorer yango au moins teza ya l'état te ateza ya présent privé mais eza participer sur qu'on a bien-être ya population wana parce bazali dispensaire ko bongisa na yo bino ba bourgmestre otambolaka wana pe omonaka dispensaire mo eza wana ezanga bakiti dispensaire eza wana ezanga ordinateur dispensaire eza wana ezanga mbeta malonga dispensaire ezali wana ezanga nini matela ya malonga dispensaire ezali wana ezanga potence ezali mabende oyo bakrochaka bamai songo ozongisela bato olekaka na yo wana lekaka na yo tous les jours ntango mosusu mpe boye na vie na yo mpe ntango ozalaki mwana moke na bokila kibo jeunesse basoignaka mpe na hôpital na dispensaire wanaka ya quartier ya tata wana bafamille no mpe basoigna mpe bango wana me okóma na yo bos olekaka na yo totonga mboka boye te totonga mboka na haine te congolais aza tribal te tribalisme eza eloko ya bacongolais te ngai ntango babaka bato ekola na tribalisme te tribalisme ezali nango mwa ena moke ezangaka nango te mais eza bato mikie oyo baza tribal baza bato mikie mais okuta bango na baekolo nyonso tu na province nyonso tu ya Congo okuta na mwa bato oyoyo batribal bazali balingi kaka bango na bango banini bazali na bango okuta bango partout na province nyonso tu okuta mwa bato wana mike bazangaka na bango te mais tellement ba muke esalaka biso rien tellement baza muke esalaka biso rien bandeko
critique eza mabe te. So bazo critiquer mutu, bao critiquer mutu pona mboka na ye te, pona région na ye te nde tobenga okala, pona religion na ye te, pona famille na ye te. So bao critiquer un homme politique, bao critiquer pona ye mutu aza o représenter mboka. C'est ça, point barre. Critique ezali critique ya kofinga te, ya NT. Critique ezali ba o critiquer par rapport à l'action politique na oza kosala, c'est ça. Ba action politique oza kosala nde ba o critiquer yo. Neti nga na obeta masolo ya ba député. Ba député bazala so abimi na coin na ye, akuti moi 5-6 personnes ba eli boss. Azui moi 500 francs, après moi 500 francs, 1000 francs, ya moni ke na osunga te, osuni bango te. Osuni bango te. Osuni bango te. Aoza 1000 francs so milipa, lobi aza suna nzala susu. So amoni na nzela osengo susu. Po ani te na kati ya commune na yo, o créateur mo ba centre mo ba formation, bana ba ke no sa ba formation, ya ta ba plomberie, ba électricité, hein? Il y avait ba formation ba carrelage, kutia ba carreau, il y a peinture, il y a kutia ba papier peint, hein, composer ba mwinda, composer ba prise, ba formation wana ba menuiserie, ba formation ande mutu oyo eza venir ya mutu. Akoli la ngope mbongo lobi, abali mwasi, azoli sape bana ya futi ya ndako na ye kana métier wana. Bobula yango te. Vous comprenez? Bobula yango te. Critique ezali critique eza mabe te, mais il faut la critique moko boye eza na bon chemin. Oh, tout le monde azomona ke oyo likambo oyo ezosala eza bien te. Congo eza na mbongo, mais toza na malchance parce que bato oyo basimi mboka baza na souci ya peuple te. Batika peuple ndenge wana vanda. Comme Congolais aza na idéologie ya musique, idéologie ya église. Congolais ako préféré nekuta ke na église kakende sko akende kutu kokende manifester. Congolais ako préféré na église. So bina Congolais, mais pourquoi ozo réclamer ba droit na hauteur nzamba osala nzamba sa salaki. Langage wana ba ndimi wala ba nzamba kosala ndima yango te. Nzambe asasala na Congo. Soki azalaka. Soki nzamba azalaka. Asasala deja na Congo. Pona bomengo ba pesa biso monde to ba zoba. To yebi kosala yango te. Ata mundela aliaka biso mbongo. Mais amukie oyo etikala epa na biso tokosala makambo ebele na mboka wana. Tokotonga banzela ya kitoko. Tokotonga ba hôpitaux ya kitoko, ba école ya kitoko, ba centre de formation ya kitoko. Tokozanga courant te, tokozanga mai te. Na mboka wana, soki ba volonté politique ezali bato penda balingi changement ya mboka wana, mbongo ezali kaka. Ata ya mukie oyo totikala nango tokosala makambo ebele. Po muyiba Congo ezaka ba millions. Na Congo bato bayibaka ba millions. Soko yibi 100 000 200 000 oza fojo. 100 000 200 000 fojo, fo yibaka ba millions. Fo yibaka ba millions. Nazo senga na ba konzi ya mboka botala makambo oyo. Bo soigner ba militaire. Sécurité ya mboka ezoleka pa ba militaire. Bo pesa ko ba mbongo na bango, ba salaire kitoko. Bosunga bana bango, bakende ba classe kitoko, basi na bango balia kitoko. Soko pesi mundu ko bike na Bunagana na second, toza ba patriote. Toza ba soldat o baza pena bien formé bazali, o baza bolingo ya mboka bazali. Baza pe belé. Salaire na kitoko, prime na kitoko, o pesi mundu ki bobike na Bunagana, jour moko eze belé. Jour moureze belé ba libérer Bunagana. Na seconde bazali. Mais volonté politique exacte. Faut-il bango nenga bazala na nzala. Soda koma nzala batine na fond kendo ko bunda. Akomine na fond kuna boye.
soda komo sengane so bato ba bilipa soda komo sengane bato ba mbongo soda yaki bitumba soda komine commerçant soda yaki bitumba soda komine kobotola bato ba mbongo na nzela soda yaki bitumba soda komine muyibi to libere mboka na boye te na yango natiki bino mpona mokolo ya lelo papa FTM ya Congo Milolo na démission ya biso ya dimanche à vous lelo na lelo toza dimanche le 18 septembre en tout cas bo partager émission oyoyo en tout cas ba commentaire na bino kozala ba bienvenu ba commentaire ya kitoko ya kofinga te po musala oyo nga nasalaka na nga pete nazoka na nga mbongo te ya musala ya bolingo ya mboka na bai tous les dimanches na émission ya dimanche à vous tous les dimanches na otia moi émission il y a quelques minutes na partager na bino makambo oyo nga naza nango commentaire na otina commentaire olingo contacter ngai oke na Congo Milolo gmail congomilolo@gmail.com so ngo komela ngai okomeli ngai Congo Milolo collé @gmail.com okomeli ngai c'est bon komeli ngai c'est bon soki makambo ezali ba news ba likambo ezali ya mboka bongo tindela ngai okomeli ngai bolanda émission oyo kaka tina suka na bino tina bino mwa ba extrait ya ba comportement ya ba soda na biso botala bango ndenge baza se comporter bo comprendre kaka ke mboka eza okele penga na bulu yeke mboka de se beba na ngome ezokende kaka lisusu kobeba basoda na oyo bomona wana bango nde mutu baza koasime sécurité na biso ya mboka metani baza se comporter na moi soda za se comporter ndenge wana imagine toi ce qu'on a buta kutaye na yo amonyo na mbongo na saka mbongo oza mwa $10 na yo oza mwa $100 na yo na poche mais so pese ta koboma yo so pese ta koboma yo ko akoboma yo pour aller à Tikibino bo aimer bo partager mes émissions oyoyo il y a dimanche à vous partout c'est gratuit na Tikibino au revoir bolanda ba image oyoyo bye bye tokutani na dimanche prochain ciao.